branché na chaîne na bino kitoko bolingaka Congo Cool TV. Po yango nde epesaka bino ba information sur na makambo nyonso ezoleka na monde entier. Nayebi ke bolingaka mpe lisusu émission ya bino kitoko bolandaka la découverte oyo epesami na nga moko humble servante na bino Yasmine Saku la patrona. Naye koloba merci na équipe technique na nga, merci na coordonnatrice na biso Lisa la Paradis, merci na big boss Papi Papi Destienne et sa femme Mimi Matondo, Maman Bonheur. Je dis merci à Gucci Sinda, Papa Eloko, les caméramans les plus élégants quoi. Émission na nga pokwa lelo nazanga mon côté, nazana sap sap aza porte-parole, porte-parole principal ya groupe La Team Wata de Watanabe. Nde toza na lelo na plateau na biso lelo tokopanza teke tokodécouvrir tokoyeba masolo ya La Team de Wata, évolution nango nde ezokende. Toza awa na toza awa na sap sap na ye nde tokopanza teke, tokolobela de long, tokoloba long et à large masolo ya La Team de Wata. Nazanga moko te. Je dis merci aussi na bato basungaka biso de près ou de loin. Je dis merci, je dis merci à Royal Mwela, merci, merci à Dev Djelo Nzeta Dollar, merci à Jimmy Djelo le big boss, merci à Toussaint Ebunde le pétrolier, merci aussi à Falvi, mon ami d'enfance quoi, Falvi na Cape Town, merci à Daniel Louedissa, Kande na biso bino nazanga moko te, naza sap sap. Bonsoir sap sap. Oui, bonsoir gars prêtre mère la patronne bebe bebe mokonzi ya bajournaliste ya basite na bino, na préféré na site na bino. Donc nasepeli vraiment ya trop. Donc mingimingi olobela te, toyeka tolobela kaka moto azoboma mboka mikolo oyo, mobali ya ntembe, donc Héritier Watanabe, boss live Costanusa de Pulga de Magma wene wene hemede kande tolobela na bino. Mama na nga, mingi olobela te, tozoyoka osikoyo. Suka na je nayebisa yo avec sap sap, ye aza moto ya ambiance quoi. Sap sap apanzaka, sap sap akotaka na kote bato bakotaka te. Nayebisi bino eza g na ndenge ya moke te. Sap sap, boni basango ya La Team? Bon, en tout cas vraiment merci nanu, nakumisi nanu Nzambe, Nzambe oyo vraiment akela ngai na yo na Héritier, parce que c'est Héritier na musique ya Congo lelo. Sap sap bomoni boye te, tendance très fort na mobangi ya journaliste ya patron na. Donc mingi olobela te, Héritier Watanabe vraiment formation nanu, première formation toloba na bino kande, toloba na bino ke non, Héritier aza kaka danger. Donc ye nde ntembe, donc toloba na bino ke non, tembe esilaka te. Donc tembe eza kaka, donc tembe esilaka te, parce que eza na moto mosusu bakosi ke non, mama na bango akufi, ya bandika kolela kopakotala mabele kolela oke mama akufi te. Donc faut ozala na tembe, faut ke nomona mama akufi to akufi te. Donc biso toza na tembe. Bien aimé ndeko molingami Héritier, lelo tozoloba toza na Togo, tobimaki mpena orchestre elamukaki 4 heures déjà, tozoloba déjà boye orchestre eza na Togo, ekobeta deux concert na Togo, bakosala une semaine, après bakozonga. Sikoyo tocontinue barépétition na biso et puis toujours tokolobela mingi. Toza na mi-ange mi-démon parce que studio esili te, trop de contrat mpe Héritier. Toza na studio, omona contrat eye, babengi Héritier fakende orchestre. Donc totamboli trop trop trop, baafrique du Sud, baparci par là. Donc toza kaka na bacontrat orchestre na Togo, donc toza kaka na kati ya studio mpo na mi-ange mi-démon. Sap sap, nde tobeta lisolo ya mi-ange mi-démon. Eloko nini yango esalaka générique na bino emarché te? Mpo awa obeta lisolo ya mi-ange mi-démon, po générique na bino wana euta koleka eyokani te. Et bon, est ce que na mi-ange mi-démon nde kosimba? Bon, ocomprendre ke eyokani te neti na nde nini, excuse ngai, na basens kobina bato ou bien comment? Mpo nazomona bato bazolobaka lobaka trop Héritier o na nini, générique no ebeti te, ambulance asala eloko te. Bo tu vois, nazoyoka to ebeti te na ndeni salo oyo ebeti te neti na sens nini? Selon nga te, selon bato oyo balandaka bino, balingaka musique ya Héritier, balobi ambulance afute. Est ce que na mi-ange mi-démon bêtise wana ese répété kaka? Bon, mi-ange mi-démon ezali album oyo lelo nazo comprendre te nde bato bazolobaka non, générique ya ambulance efute, mais bato balobi ke ambulance abilisi te, abilisi te. Bon, soki toyo kozonga nsima, parce que bino bato boyokaka biso, so tozongisa, tomona ba Bill Clinton lelo na kati ya bawenge, lelo bango moko bakota babonganga, bango moko batambola sans corps ya Werrason. Et puis Héritier na kati ya wenge, banzembo neti ekanga na succès ya ye moko eza Werrason te, eza banzela oyo Héritier azotambola molili. Mpo lelo oyo, lelo Héritier ayebanaka eno Héritier Wata, lelo babenge ye su boss live, lelo babenge moto na ntembe, lelo babenge ko Totorino, lelo babenge Costa Nosa. Donc ye moko ayebi banzela akendaka ya butu. Donc finalement lelo kendo so bomoni keno ambulance abwaki ke ndenge bozoba esimbi te, ambulance tambola banzela. Bill Clinton bazalaka lelo na sele yo wenge ezobeta bango na sele yo bana banzela bango apart Werrason. Donc animateur botikelaka mpe charge te kaka mpona leader. Donc leader azokanga puissance ya orchestre, puissance ya bavoyage, puissance ya koyemba banzembo na ecartonné. Donc yo mpe animateur faut faire effort, yo bacri na yo mpe esala par rapport à makambo 12 ou 15 faut tambola. Donc yango wana vraiment, mais na mi-ange mi-démon toyebi ke Bercy abwaki ambulance, abwaki mpe pour la deuxième fois. Plata aza wana, baira baza wana. Donc mais na mi-ange mi-démon yango tozoloba ke non, yango so na mingi naloba mingi na livre, naloba livre, mais na minute oyo comme mi-ange mi-démon ebimi te, non non, na besoin kotanga livre te, na otangela bino ka chapitre ya moke. Mais nsima na mi-ange mi-démon ezoya kosukola tous les albums oyo tokoti sur le terrain, parce que mi-ange mi-démon, héritier oyembelaka basi te, héritier azoyembela mibali te, héritier azoyembela tout le monde na monde entier, mingi bana bapoto par-ci par-là kati ya bakei. Et puis na mi-ange mi-démon, bamusicien na biso ya orchestre, la team de Wata, et puis il faut bacontribuer. Est ce comprendre? Il faut bacontribuer. Kocontribuer na mi-ange mi-démon eza nini? Mosala na yo, ntango oyembi, yo musicien oyembi nzembo, oyembi vocal, osepelisi public, osepelisi na héritier patron na biso, e osala biso bien. Mais yo musicien, soki oyembi bien te, tobengani yo, mpo mikolo tokomi keno héritier alobi obwaki bien te, oyembi mabe, tobengani yo. Ti okóma na ntango boye, héritier ye moko patron azosala makambo na ye. Mais Nzambe koma likolo aza na se, abipai biso oyo abatelaka héritier lelo, abatelaka na famille, abatelaka na orchestre mobimba. Donc mi-ange mi-démon esepelisa bino. Babercy kobwaka trop, ambulance kobwaka, plate kobwaka, ira kobwaka. Donc baanimateur bayebeli, donc bachanteur na biso boyeba normal. Donc mingi vraiment koloba te, donc bos'inquiéter te, boza posé. Et puis tolobaka na minute oyo, toyebi ke mingi bakwei na bango, mais tokoexpliquer bino na nsima, mama na ngai. Merci, cher ami internaute. Wana boyoki ndenge Sapsap azopanza teke, azolobela sur mi-ange mi-démon. Sapsap, na mi-ange mi-démon eza na combien de titres? Bon, mi-ange mi-démon toyebi ke kozala ba 17 titres, hein? Parce que mi-ange mi-démon eza album oyo vraiment bato tu basepeli nango. Et puis mi-ange mi-démon, héritier ayembeli bato ya mbongo ebele. Mpe mi-ange mi-démon bokoyoka mpena keno banzembo ya Tshila Mwinda, bayembela Tshila Mwinda. En tout cas boyembaki na bino, mais attention na nzembo oyo héritier ayembeli Tshila Mwinda, parce que eza na bachanson mosusu bokosala Tshila Mwinda, aza moto ya mbongo, yembele nzembo ekanga. Mais attention na oyo héritier ayembeli Tshila Mwinda na ye moko patron Tshila Mwinda, place aza koloba te ofali ofere banzembo oyembela ngai, bokosi, oyo héritier ayembeli ngai eleki, tu vois. Donc mi-ange mi-démon bosepela trop, batitre eza ebele, ayembeli bato ebele, bata mbongo. Donc baclaudia Sasu, talaka moto mingi olobela te, bozela makambo ezoya. Merci, cher ami internaute. Nayebi ke na mitu boza ya kosepela. Bubu Kama na États-Unis oza ya kosepela. Le phénomène Rife Matundu na France, 1000 euros, c'est quoi? J'ai dit aussi merci, hein, merci na Zuri ya Mokimi, le premier fils de Paris Kwatembesili. Merci na Dasha papa na Beraka na Paris. Oh là là, et pendant kutu ponge ya babebe. Eh, Sapsap, eh, phénomène moko ebimi na orchestre na bino na latin. Balobi eza bato mosusu bakoma mpona baesika oke obeta, bamusicien na bino, bamusicien na bino bakoma mpona oyo soki ndeti Togo bandimi kokende kote mosusu, ali kokende te. Kokende neti nde nini? Explique nga bien. Bamusicien na biso bazopona nini? Mama, il faut bien, bien expliquer. Balobi bafan na bino badéplora na comportement ya Jack Love. Babi Jack Love aboya koke kobeta na Lufu. Donc ezaki bafan na bino mosusu, comment est ce que baozele aya te? Est ce que structure na bino ezosenga bamusicien baponaka to chef na bino nde adécida? Bon, Jack Love azali, aza na ye chanteuse ya orchestre, aye abinaka na ye mpe. Azali nde petit bitinda, basindi petit bitinda, sindi atoki etinda ye asombelaka nini boye, mais je batindi esomba boye. Mais aza petit moko héritier asepelaki na ye mpona koyemba, aza na voix bien, totalaki mpe abetaki, obeti fo bien. Mais défaut kaka oyo tomonaki ye, amoni ke en tout cas basango epanzelaka, bozola bajara basango wapi? Parce que tozwaka conseil contraire ya Lufu. Po première fois biso so lelo Kofi akebeta na Lufu, oyo bafere baobeta na Lufu, bafali baobeta na Lufu, ozo comprendre, bapeti na biso Robino baobeta na Lufu a grâce bafabricas baobeta na Lufu a grâce héritier moto auti ofongola nzela. Donc la team de Wata ezalaki concert, vraiment ezalaki concert moko tobeta vraiment te. Mais héritier atali position, ntango tokendaka balwanda bangola, tolekaka Lufu, koleka babutu ba 3 heures, mais balelele héritier tokebeta. Ntango tobeta, bato tu bakendaki, mais Jack Love nde akendaki te. Tomoni kendo asalaki indiscipline, mais aya kosenga excuse, abi kendo nazalaki na matanga, apediaki petite sœur na ye. Mais yango tolobaka biso bamusicien, bachanteuse, lelo so Kofi azalaka na Cindy, côté tout Cindy akokende concert tout Kofi akobeta, oyo Kofi akoloba yango Cindy akoyoka. Soki mpe mege bazanga ta mamuchala mwana, soki mamuchala mwana azobeta place te, ayebisi mege 30, yo ifo kende, ofo kende. Karmapa mpe soki aza na petite sere nazoyemba wana, soki alobi ke lelo fo tokende beta concert, ata héritier mono patron ake na lufu, bongo yo chanteuse oke te point. Donc eza déjà indiscipliné, bapesaki ye suspension déterminée, mais sikoyo balongoli yango, azongi déjà mosala. Mais asalaki indiscipliné, bato bakebisaki ye trop, osalaki mabe par-ci par là. Donc ata na mama Lolette Molisho mpe asepelaki te, epesaki ekanda. Pourquoi Jack Love balelaki yo na lufu, na lufu batali? Oh, mais héritier mentini, petit wana ayembaki nzembo, obeti fomera ete ndenge nini? Ah, bon, tu vois, lui c'est un patron, bamakambo wana bakotunaka patron te, mais esalinga mpasi ntango batuni yango héritier. Donc esalaki nga bien te, mais Jack Love aseswanaki, aseskizaki, azwaki matanga. Mais biso toyebi matanga wana te, na nde toyebi matanga wana te, epesaki biso vraiment kanda. Donc en tout cas vraiment boexcuse Jack Love, public bana lufu boexcuse neti Jack Love ayaki te, mais public apo te epesa ye bango kanda. Jack Love, ozalaka discipline na makambo tu oyo kesi héritier akoloba, tokende boye, biso tu tokokende nde tokendaka. Donc mingi olobi ate aseskizaki vraiment trop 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 trop. Bamusicien, bachanteuse ya orchestre, soki patron alobi boye, bino bolandaka yango, eza boye. Mais Jack Love aseskizaki. Bisapsap, lelo oyo phénomène eza ke Werrason abimi député. Est ce que nde bato bazoleka koke kope kofélicité petit na ye Wata déjà alekaki? Est ce que ye na Wata déjà babongisi? Donc bon, Werrason, nga na comprendaka te. Bato mosusu balobaka conflit ya Werrason na patron na ngai héritier Totorino, ya rien. Eza kaka mwana azalaki na Wenge, alongwe, et puis esali musicien alongwa na Wenge atika lettre de démission pa petit na nga Kakol. Ozo comprendre, atika lettre de démission pa petit na nga Kakol, po Kakol apeti na ngai. Donc na ndenge alongwaki, en tout cas naweka balikambo te, ka félicitation, mpo nga mpe nawutaki na kote Wera zwi na Kikwiti, nazalaki kuna, namoni mpena Wera, en tout cas bavote ye na Kikwiti na ndenge ya moke te. Wera mpena félicitation na Kikwiti, député ya makasi. Mais toyaki biso nyonso, toyaki kosangana, héritier mpe azalaki, Lacoste azalaki, Kofi mpe azalaki, ozo comprendre, Karmapa mpe azalaki, Félix Ozoka mpe azalaki. Tozalaki na dialogue nyonso ya bamusicien nyonso ya Congo, parce que il faut tokabola bamusicien ya Wenge, parce que non, tomona te député likolo ya podium abina koyimbiko. Ozo comprendre, na neti wewa Wera akomi député, orchestre na ye na bamusicien nde batikali ngo. Tozwaki charge ya kokabola bamusicien ya Wenge, faut tokabola bango na orchestre nyonso ndambu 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 ndambu, parce que baya bana bato mpe banyokami trop na Wenge. Kaka bato nde mpo na ngai nayebisi patron na ngai héritier kako, tozwa ye te, Sankara mpe tozwa ye te. Et puis on tolobaki no vie nanga Kofi Olomide, papa na Delpiro Moniro, mobali ya mama Alia. Donc bolanda baconfiana te, yo zwa mpe ndambo ya badanseuse ya Wera to obatela mpe bango kuna, bazwaka mwa 100 fois kolia. Bon, biso mpe comme tozwaki Anacle, tozwi Olivada, mais tolinga mpe tozwa mpe na moto ya sente, mais moto ya liboso tokozwa kuna aza Limbonda. Ozo comprendre, Karmapa mpe bino mpe nyonso boya na kati ya Wenge, bozwi mpe mo bamusicien ya kala. Donc tokozwa mpe kaka, tozwi mpe Félix Wazekwa mpe azwa ata Nicodème, Félix Wazekwa kozwa Nicodème nde tokabolaki. Kofi azwi ndambo badanseuse, biso déjà tozwaki, déjà tozwi Olivier, tozwi Anaclé, ocomprendre, ya tozwaki ve na biso Karmapa. Karmapa mpe okozwa mpe ndambo badanseuse po oluka mpe badanseuse trop. Et puis Félix Wazekwa akozwa Nicodème na bachanteur ya sika oyo Wera bayoka place, mpo bakoko Wera, ozo comprendre, oyo bauti pa président Ferre, baye neti bajeni wana, batula wana, fu bakende ndambo pa Félix Wazekwa, mais Nicodème mpa okende pa Félix Wazekwa. Oyo tomoni kaka mabe, Sankara tokozwa okutu te, mpo tosalaki recrutement ya baporte parole, tozwi déjà porte parole ya Lacoste oyo déjà ayaki, déjà akomi kosala mpa na biso. Et puis tozwaki na bapetit mosusu baza na bazotravaille, mais le reste, Lacoste mpe soki ozala moyen oyo ozwa mwa ndambo ya bamusicien baza na Wenge oyo bayaki bakutaki pa ave na biso Kester Kwamambo, baza mpe wana. Donc Lacoste mpe ayaki mpo apona ndambo. JDT mpe alingaki ozwa ndambo, mais Wela ayebisaki non, ngai nakomi déjà député, donc y a pas de moyen. JDT yo otikala na Wenge, mais JDT mpe alobi atuka fe nga na okoka te, nga déjà ya Jaki nalala na nga banda kala, donc y a pas de temps na obeta, mpo Wenge ezalaka na vitesse. Ya Jaki azalaka neka makambo moko elanda, donc akoka Wenge te. Donc Wenge na minute otikali mpena bana etike, tout l'orchestre ya Congo bosala nyonso tokabola bamusicien ya Wenge, mpo président Wera son leader de leader lelo yakomi député. Donc député, jamais okomata likolo ya podium obanda koyimba, obanda kobina koyimbiko. Député, jamais okomina obanda koyimba okisi ne ngali. Do toyokango déjà, tokaboli bamusicien nyonso ya Wenge, tout l'orchestre na biso ya Congo. Donc tokaboli vraiment, en tout cas ve na biso mpe JB namoni ke akozwa ata mwa animateur, azwa Diego. Omoni dio wa bando ye amelaka drogue mingi wana, donc ye bazwi ye. Donc tokabola bamusicien mpena po wera mpena na minute akomi député, akomi deja responsable ya mboka na biso Congo. Donc babiloko na biso mpe ya Congo mingi, barecherche na biso, tokotuna mpe Vention poso kuna ya bamila kuna na babukavu kuna, poso bambongo tokota kuna ezokende ndenge nini. Donc Wenge mpena minute oyo barepetaka lisusu te, tokabola ye déjà bamusicien. Puis journaliste na bango ya choko wana oyo babenga Trésor Lumière, ye azobaluka baluka kaka, mais tokolinga tozwa, mais style wana ya kolobaka lobaka ebele na batefe, kopakolaka bamaquillage, journaliste atiaka choko wana, donc tosepeli na bango te. Donc bamusicien Wenge tokaboli bango. Biso tozwaki déjà Olivada, tokozwa susu na peti wana ni Sara ya badanseuse, po kuna mpe bazalaka na Sara. Tozwa Sara, tokozwa su na peti wana mosusu ya pembe de danseuse. Le reste wana topesa vie Kofi Olomide, papa na Del Piero. Le reste mosusu badanseuse topesi Karmapa, mosusu topesi vie na biso Azekwa Nicodème mpe vie Azekwa mponaki ekeno bazala kuna, ocomprendre. Bon, Karmapa mpe toyebi kaka tokopona, mais la cause c'est vraiment akozwaka mwa badanseuse wana oyo badanseuse, mpo la cause c'est pas leki trop molai trop. Omwa Lacoste okoka su misiki te, tala soni. Lacoste oyoki biso na matanga papa Lutumba, oloyemba okoka te, molai eleki, ozoyemba kokumbama, moyen koka so ya te, libumu evimbi, do peme eko mokuse, toyebi te so diabétique o nini. Donc yango wana vraiment. Cher ami internaute, donc bomonaka a eza chaud na kati ya plateau na wana sapsap, donc ezoyinda mabe na yebisa makambo nyonso aloba eza koengage ka sapsap sapsap. Mais sapsap obi ke yo ya mystique, yo obi Lacoste aya na maison mare kozwa bamusicien, or déjà musicien na ye moko oyo azwaki Parfait Divers, ya oyo asi ozwa bamusicien kuna nini? Mais kasi ntango Lacoste akendaki na poto, ti ntango akendaki na poto to balongolaki makambo ya ndako, mpo Lacoste babenganaki na yolo ti aofuta supu ale te. Na nsima bamusicien tout bapanzani, baporte parole bayepa na biso, mwa porte parole moko, bamusicien mosusu Parfait Divers, garçon na bando ayeba bien pa na ye, akende epa Wera. Mais le mito Lacoste ntango ayemoni mpenza Parfait aza te, Lacoste abandi kolela. Donc mpe Wera esali mpe chance, comme Wera komi député, biso tout baokese tout tokaboli bamusicien ya Wera. Donc Parfait Divers, en tout cas nani, Lacoste aleli fa azonga kaka, azonga kaka. Donc moyen te, vie Kofi azwi ndambo ya badanseuse, Félix azoka mpe azwi ndambo, azwa Nicodème. Biso toweli kaka tozwa Limbonda, tozwa Limbonda, totali Makaba, mais Makaba azobeta su bien te. Makaba azo, en tout cas baguitariste mpena toza na besoin na bino kutu te. Kakol kutu, donc yo vraiment kutu ozala na mosika, kotia so elike, kotia so elike par rapport Héritier te. Donc Kakol, Sankara, donc oyo baigose te, toza kutu na besoin na biso te, besoin na bino te, mpo biso da bata nsima batonda plein. Donc eloko mpena makasi vraiment tolingi toloba mwana toza motu ya malamu, moninga soki atiki bana eza lokola zamba ekoti désert. Donc papa ko mokonzi, donc biso totika tokabola ya bamusicien nyonso ya Wenge Musique ya Maison Mère. Mais nde ozokabola sapsap, oyebi ke Kofi oyo ozwa bamusicien kuna te, mpo courant elekaka te. Courant eleka te ndeni? Mais danseuse ou bien chanteur, biso toza batravailleur, chanteur mongo bato mabe kutu eza baporte parole, mais bamusicien, bachanteuse, badanser eza eloko te. Kofi aza mingi moto ya bachéri, bapeti bapeti mo baza na Wenge, babinaka bien, basengi batendance na bango bapembe wana esenga mingi mpa Kofi, ozo comprendre. Mosusu alimentaire, mosusu wana efaki epa jibe. Tokabola, tokabola charge. Baya bana bato baumeli na Wenge, basali combien d'année na Wenge, bakendaka poto te, baovivre na bandela moko ya kosenga par-ci par là, ozo comprendre. Donc il faut kokabola charge. Wera komi dia motu monene, donc charge wana ya misiki batikala nani? Nicodème mpe wana poni na ye akende pa Félix Azoka, Félix Azoka poni Nicodème, ozo comprendre. Karma pa ayo mpona mwa deux chanteurs, deux chanteurs mo bautaki pa ya pa afe na biso kwa mambo, ozo comprendre. Lacoste aye kaka arécupéré mwana ye wana Parfum, azonga na JDT, alobi akozwa nyonso bamisi mo baye wana. Donc tocomprendre bango te. Donc bato tu tozalaki na dialogue vraiment na kinga kati na ndenge ya macampagne, toponiponi déjà. En tout cas, cher ami internaute, wana awa eza ya koyinda na kati ya plateau nanga, eza ya koyinda makasi. Sapsap azopanza teke, azokota tie kota bamisisa kua. Sapsap azolobela oyo azoloba wana ezoengage ka sapsap po ye nde azoyeba makambo oyo azoloba. Sapsap, est ce que ndenge Héritier ozoloba azozwa bamusicien kuna epa Wera, est ce que bacharge wana Héritier akoka te? Déjà tozwaki, parce que omoni lelo soki Olivier na Anaclé bayaki lelo, ambulance aye kolanda Bercy mpe lisusu aye kolanda na sens nini? Charge oyo eza na Wenge ezalaki charge makasi. Vention alandaki déjà comme ye mingi babiki kokoma, akotaki déjà makambo ya député, donc y a pas de temps encore azwa temps atia su na misiki, ocomprendre. Donc na charge wana tozwaki bato, todimine charge. Héritier de vi charge ya makasi oyo bato bakokopese neti baOlivier bapesaka trop, baAnaclé, tu vois, Alimbonda mpe. Donc il faut tozwa ye, bato tu tozwa ye ka mutu kaka mabe kaka tokozwa te kaka na Sankara. Do Sankara okoya mpe Héritier te, kolela nzala te ni te. Kakol ndenge oza na etumbu monene, kakol souffrance ekota na mboka, linda ye wana akoma par-ci par-là na baeglise. Linda asali mwa nzonzingi na église, mwa mbongo wana bakomi sauve nango na kakol. Et puis kakol ndenge aza na tala souffrance, place okokota moto azoyemba na Wenge sikoyo fo apesa 80 $ mpo oyemba oyo nzembo ya Kakol. Ye moto atikali leader. Est ce que moto adruma ayembaka te? Otali face ya Kakol, bolika kosima Kakol azosouffrir. So aza na relation na poto, en tout cas botindelaka Kakol. Donc charge ya musicien nyonso ya Wenge, mpona kozala bref, en tout cas mpena tokaboli charge ya bamusicien ya Wenge nyonso. Donc Wenge barepetaka lisusu te, tozwa charge, tokaboli kaboli na baorchestre na bango. Donc Wera mpena na minute oyo 28 natikali calme na baexaucé. Donc Wera ko mpena député na ndenge normal. Suka na je, cher ami internaute, là je dis, nayebi ke bato bozolandaka, bozosepela, bosabonner massivement na chaîne na biso kitoko Congo TV. Bosabonner massivement, hein? Bosabonner, kosala biso bavrai bien, mpo bainformation ya boye kitoko bozwango kaka na Congo Cool TV. Babi bango nde makambo Congo TV nde, Congo Cool TV nde solution baproblème na bango nyonso quoi. Biso toza toujours dans les bons. Je dis merci aussi à Papi Destien, mon boss. Merci aussi au big boss Papi Destien à Londres et sa femme Mimi, Mimi Matondo, Maman Bonheur quoi. Je dis merci à ma copine Lolo Loris Mbidi. Je dis merci à Pasteur, je dis un grand merci à Pasteur Clément Chorab quoi, hein, na leli Clément Chorab na kati ya Canada na leli. Sap sap. Oui. Problème nezoleka to Wata na Wata na Karine bawela nini? Bon, Wata na Karine, Karine aza porte parole lokola biso. Karine aza eloko te na kati ya la team de Wata. Karine azaka bapeti moko bayebanaki na Wata trop par rapport ayebanaka pepela na Wata te, mpo Karine azaka pa Fabricas. Karine azaka pa Fabricas mpe afingi Héritier na ndenge moko boye. Comme Héritier aza moto ya mawa, moto oyo alingaka bato, moto asepeli kovanda na bato, mais bato oyo avandaka na bato oyo bavandaka na Héritier, oyo elingi Héritier alingi, mais bango balingaka Héritier te. Toujours babalukaka na nsima, baobeta Héritier masasi, Héritier azoyeba te. Ozo comprendre? Karim Mokonzi azalaki ne journaliste simple, normal, alobelaka makambo ya la team de Wata. Et puis na ndenge alongwa pa Fabricas na ba RTG, azolobela pour biso. Mais qu'est-ce qui se passe? Yani eloko oyo koleka wana ekiri ya Karim Mokonzi, babaluki bakomi kocritiquer Héritier Wata, parce que raison na bango ezwami nini? Oyo Héritier ndenge nini awangani bato ya Karine? Karine azo eloko te. Karine mpe aza attaché de presse ya Héritier te. Héritier aza ye moko na bachavulu benga basylvain Beat, Christian Champagne. Ozo comprendre? Héritier aza na bamusicien, baporte parole, basapisape, badadi mola. Donc na regretter ka mingi na ekili ya Karine. Yango nabenga ye Karine matoi ole bakango kuna, bakotisa yo na kati ya saki, ni caleçon ni bamèche. Donc zwa bato na yo, benda bango matoi. Et puis eza na mutu moko oyo Karine apesaki mutu te ti Karine so lelo. Karine akomi lelo na poto, na France, eza mpona Héritier. Ntango towutaki concert obeta Lufu, Karine déjà akendaki déjà poto, poto te, mais azalaki na Russie. Hotel oyo Héritier atikaki ye na Russie, babenganaki, akomaki bilalalala. Tovide concert ya Lufu, babengi Héritier. En tout cas moto oyo otindaki biso afanda bapo amata poto, en tout cas contrat na ye esili. Loloti Molushu aparvenu kotinda su mbongo. Héritier longwa oyo ake na palais pa Loloti Molushu na poto, babeti makambo, balukeli moyen ya Karine mpo amata France. Karine so lelo amati France, eza mpona Loloti Molushu na Héritier. Mais lelo ekiri ya Karine Mokonzi, bakomi kofinga patron na nga Héritier. Et puis lelo Karine ayaka na team na Wata mpona koluka mwa 100 francs, alesa mwa bana na ye mibale oyo po abota na batata mibale. Bana ne mpe baza bilongi différent, donc bana ne balanda te elongi moko te. Lelo bato ya bana Karine baekira Karine, bakoma kofinga Héritier, bacritiquer Héritier. Moko na bango tozwaki pene keno nyama encore oyo lelo alelaki bomemanga lufu no namona lufu te. Talaka porte parole bakangisaki epa Fally ti Fally abetiaka ye, paleke akritikaka ye. Ok, Héritier aza ni pa makambo ya Fally. Eza na moto mosusu aye mpe pa pa Wata mpo aluka succès, efa finga Fally, po ntango afinga Fally mpo bazwa bere wana bakotisa pa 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 Wata. Mais nyama encore anga azongi na Fally mpo obina banzembo ya Fally mikolo. Bon, eza kaka bamalesama ti nga benga bango bamalesama ya Karine. Ozo comprendre? Ata mpe Karine aza mpe malesama ya orchestre na biso. Ozo comprendre? Bato na yo baa bamalesama neti nyama encore deja nakangisaki mpo biso ekomi mikolo ofingi Héritier, nakangisi yo, nabetisi so fimbo. Lelo natiaki na prison. Lelo 4e jour nyama encore aza na prison. Donc lobi ekokisa 5e jour, akosentir nga bien. Mais naosenga Karine na ndenge mabe te, merci na yo na ndenge kiri na yo efingi Héritier, na ndenge kiri na yo erespecte Héritier te, na oyo bade oyo Héritier asaleli yo, oyo lelo soki okoma osunga famille na bino mpo na Héritier, mais ozotika bato mosusu bazofinga Héritier. Bato wana yo moto ozokade bato wana. Et puis yo mpe Karine osali bavideo, ozwi elongi omasquer. Merci na yo, botanga ndima yo. Mais na minute oyo nalakeli yo, Karine, ozwa mwana te, osimba mwana te. Nalakeli yo mpo na Héritier. Cher ami internaute, eza suka nayebisa bino suka royal royal mboya na Londres, nayebi ke bozosepela, bosabonne massivement na chaîne na biso Salon Mijo Barbe na kati ya Magistère, oyo patron nango Miguel Pedro Maboko Bank, Miguel Pedro Maboko Bank, ayaya Dasha papa na deraka na leli, Dasha papa na deraka na leli nabi eh esabisa problème nini yango? En tout cas na mikolo to comprendre te, latime ekomi kaka na baguerre. Sikoyo nayoki su guerre ya Wata na Fali, baweli suni te. Wata na Fali bawelaka nini? Fali ndenge azalaka koloba ko Fali akipaka bato te, bato balandaka Fali. Fali eloko ngai namonaka ye defo na ndenge mabe te. Fali oza ndeko na ngai, masa héritier, mpo nabenga yo oza collègue héritier, mais héritier akipa jamais bamona yo oloba na baalbum na banini na yo. Mais mpo na nini yo tiaka kaka elikia na maloba oyo héritier alobaka na album na ye? Soki héritier lelo so toyoki keno tembe esili, ntango oyo bada tembe esili eke ozotumbola héritier, ozo comprendre? Lelo mpo na tembe moto abimisi yango na misiki eza héritier. Mais lelo Fali soki ezoyinda kaka, ngai naza contre Fali na sens ke mpo ani alobaka na héritier tembe esili, tembe ekoki kosila te. Fali na héritier eza nini? Bawela mwasi na Londres, ezalaka likambo bawela mwasi na Londres. Oui, bawela mwasi na Londres. Lelo mpe mwasi yango mpe doki abuda na ye mpe Fali, donc aboya na ye mpe héritier, ozo comprendre? Akomani mpe su pire héritier kokota kokota baconcert héritier na poto, ozo comprendre? Ezalaka likambo ya mwasi yango. Oloba bino bajournaliste, en tout cas bolinga, excuse nga na mpona bino, mpona terme bino basi, mponi bolingo otukisa bastar bastar mitu. Mais basi nyonso te. Tomonaka bon, basi nyonso te, baza différent, mais par rapport na basi ya poto, amonake aolinga Fali, amoni ke Fali aza wana, aosalaka tu mpo bayeba lisusu akelinga so héritier. Donc héritier na Fali bawela likambo ya mwasi. Donc yango wana sikoyo Fali asalaka tout, il paraît ke apesaka mwasi wana soki nini na poto. Yango akoma oloba tembe esili. Mwasi wana lelo akoma vivre na Fali. Héritier abeta ekara na ntango wana no héritier azalaka na mwasi te. Lelo toloba mama lolo tumoliso akanga. Donc makambo bawela mwasi ya likambo ya mwasi yango, tosambelaka Nzambe ti lelo na tia mabolongo na se confrère mwasi wana héritier mpona makambo ya basi de asilisa, mpo mama lolote aklotira makambo to. Donc yango wana. Mais likambo oyo na oloba no, ndeko na nga Fali, nga na respectaka bato, héritier atindaka bato te bafinga bato, mais tikaka kolobaka mo tembe esili, po ntango oloba tembe esili ezaki otumbola héritier. Est ce que héritier alobaka bamo oyo olobaka? Jamais, ozo comprendre? Mais ozotia maloba no makambo oyo héritier azoloba, yo ozozwa yango, otia yango na baalbum. À partir d'aujourd'hui, mpo nga na yo tokokala be. Ndeko nanga Fali, tikaka koloba tembe esili, mpo soki olobi tembe esili eza lokola otumboli héritier, parce que nga alinga te keno nga naza mosali ya héritier, naza prophète, l'homme qui a créé le livre de la musique africaine à cause de son excellence, ambassadeur de charme, il s'appelle Héritier Watanabe, Boss Live, Kosanovsa de Pulga de Magma Wene Wene Hemede, moto na ntembe, moto aliaka na ntembe, alataka na ntembe, avivaka na ntembe, avoyageaka na ntembe, mwasi ya ntembe, bana ya ntembe, mapango ya ntembe, mituka ya ntembe, orchestre ya ntembe, bamusicien ya ntembe, baporte parole ya ntembe. Donc héritier mobima nde de A ti à Z tozaka na ntembe. Kolanda héritier mpo na mokiana te. Lelo babeta tolo balobe, lelo ti lelo bakoma kofukama liboso héritier. Donc mpo na héritier, ndeko na biso Fali, respecte héritier, héritier pas respecte yo. Héritier azalaka na problème no te, mais problème no eza kaka soki osala baalbum na yo, oyeba banzembo na yo, komeka kotya koma tembe esili te. Yango na contrôle album na yo boye, olobi su koma tembe na te parce que obangi. Mais baalbum ezwa na basingle, so omeki kaka koloba kaka tembe esili, otumbola héritier. Mais héritier azongisako me liloba. Donc baza na bango non ensemble, mais mwasi nde moto ekota conflit na place wana. Ata ye moko sapsap, est ce que tembe esili eza héritier moto acréa tembe esili? Mais na misiki bonda na créa tembe, bolingo otya tembe na misiki ya Congo, moto abanda likambo ya tembe eza nani? Héritier. Siko Fali ayoki ndenge wana, akomi akende na kosa, azosuba tembe esili, avandi na mwasi na ye, tembe esili, azomela eloko ya moke, tembe esili. Yango tembe wana ya héritier esili, esili na nini? Mpo na baconcert héritier azovoyage trop. So moi lelo Fabricas azonga nsima mpo anie baconcert eza te, bavoyage ya te. Yango ozomona malédiction wana, Fabricas, bamusicien bazokimakimaka sa bavoyage. Musicien avoyageaka, avoyageaka na voyage, aliaka na voyage. Héritier abisaka mwa moko na solo ntango tosalaka tourne Angola, abisa bisa bomona bamusicien ndenge oya wana, apesaka relation, nasenga patron mbongo te. Fabricas yoso bamusicien bazolongwa longo orchestre ya sika, mais bamusicien balongwa parce que y a pas de voyage. Mais orchestre oyo bana bazalaka suka suka suka, zwaka wana par exemple lokwa pa JB. JB omoni moto alongwa, so omoni bato balongwe, bapetsa brin balongwe, baju neti june alongwa mpona libabe. Ozokopa libabe oyo elata june oti lelo akimaki sasa, akende soki Côte d'Ivoire na coupe, ye mokonzi ya coupe ti joueur joueur te, molataka coupe. Mais eza libabe ti asala gafe na Wenge ti. BCBG, ozo comprendre? Abraham Union Abraham, Abraham bon alongwa na ye par rapport yo oyebi kaka aza mwana ba vitesse na ye etali ye moko. Mais mpo na Fabricas nde ba musicien balongwa mpo na nini voyage eza te. Fabricas oliaka ba musicien na yo moko wana quelle orchestre yo bandoki eza bakitalisa koma ezwaki elia moto asente revese yango sapsap okoma prophète po détecter bato moto azolia bato to te te tolobaka na biso te zwa kisi ya héritier azo renie ye mona okesi na ye bavoyage bacontrat pampamba lelo so héritier akomi ambassadeur grâce à nani? Eza grâce moko boye par rapport na ndenge awumelaki na maboko ya Werrason. Mais lelo nde tolobaka boye, naloba tous les musiciens Congo pour respecter héritier parce que aza ambassadeur de tous les jeunes de l'Afrique centrale, parce que héritier lelo azokuta na première dame ya première dame ya Côte d'Ivoire. Tobeti combien de tours na Côte d'Ivoire, na Afrique du Sud tobeti combien? Est ce que Fabricas abeti yango? Tala nanu eyoma oyo héritier amemaki oyo tokende tokobeta mpo oyebi ke mes Olympia azodevoir biso, aye koreconnaitre ke non, azodevoir héritier, esengo tobeta concert na Olympia, tokota na balance. Mais concert mobulu, tala bakombata bango mo babunda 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 mpo héritier azobeta. Mais lelo bakombata bakoma oswana peti na bango héritier normal, ozo comprendre? Na ntango wana ntango bakombata ezoyinda, ni Wera, ni JB, ni Kofi, ni Fere, ni Fali, ni Fabricas, oh, oh, ni Kabose, ozo comprendre? Mais héritier moto na tembe lelo abetaki makolo ntina poto mpe asali balance na ye, mais na ndenge esimbaki te. Monsieur Olympia aye koreconnaitre koyebi vérité, tokobeta Olympia na biso kala mingi te. Mi-ange mi-démon yango deja eza na nzela. Bato tu toyebi ke mabenga na bino etonda mpona kosomba, boyoka héritier ayembi balini nini, héritier ake na bandenge nini, taka lofomba beti base, c'est que c'est très dangereux. Merci, cher ami internaute. Kande balobaka makambo ya malamu eumelaka te. Touti koyoka asapsap apandi teke akoti na profondeur ya makambo azoloba, makambo nyonso alobi engage kaka ye alobi oyo ye ayebi, alobi oyo ye ayebi, oyo ye avivaka yango. Sapsap alobi sapsap na mi-ange mi-démon. Est-ce que ekomi na moment déjà ya dédicace? Oui, mi-ange mi-démon, à bientôt na nos dédicaces. Neti orchestre eza déjà na voyage, orchestre eke mibi ndenge eke Libi, bazoya kozonga na 2 semaines. Donc toza déjà na studio, bamise bazoyemba, baza na bachamp na bango. Mais kota dédicace, donc président oya na oyeba ndenge nyonso wana président mpona badédicace, mpo bato mosusu baza na poto bana besoin badédicace, bato mosusu bana besoin. Nga mpe par nga na mpe na barelation nango na poto oyo naa na liste na bango mpo bakobwaka bango mpe na ndenge ya mi-ange mi-démon. Mi-ange mi-démon, bandeko na ngai, tous les artistes musiciens ya héritier aosepelisa mboka. Ata koloba ekeno générique ya ambulance abeti esimbi te, mais mpo na biso tomoniki abeti bien. Mais ambulance tambola miziki mwa moninga mawa te. So oza na mwasi, lia ye. So oza na mwana baleki ebele, boma. So tolandi maloba masalanga sele yo lia renie mpo renie Bikinton lelo akomaka ba Bikinton lelo double zenith, bato tu bacontribue babomaboma bato ti Bikinton lelo bakomaka nani, ozo comprendre? Bikinton akoma lion, aboma mwana ngani awa, Fere pa boma mwana ngani na banana bandi babelisi bato bamabomba basexe mabiala. So lelo bayaka su te mpo baboma bato yango. Mpe lelo animateur, so oza na orchestre, banzela na yo mpo renie etali leader te. Yo moko so oza besoin renie, tambola na ndenge na yo. Charge ya leader eza charge azomema bino na poto, abongisa bafi na bino. Mais yo moko mpe miluka misala na ndenge na yo, mpo so okotaki miziki oyebaki, so okotaki oyebaki te, mpo kuna ezala mwana moninga maka te. Lia renie o renie neti selo aloba. En tout cas se na remercie, mais na regrette neti okomi combatteur, olandi no soleil pomba ya okomi, olandi soleil ndenge akoma ne pomba ya boîte. Selo yo oza te, se kita kini makambo, tika makambo ya kikombata na ko papa, zonga kini ko sele. Yo oza na bana wana, mwasi na poto, tika makambo ya kikombata. Yo yaka nde beta misiki, beta misiki, boza bosangana bosama ba featuring, moyeka nde bosala featuring na bino na bafere na banina nde bobisa mpe na héritier esepelisa bato. Me koke poto oke olala te, kombata yaka nde na kini oyo ebeta misiki. Yo oza kombata te, sele yo zonga kini. Donc yango wana babidombe kutu yo wana azobaluka baluka na mabele marke mwa libumu evimbi trop agene. Donc mystique yo oyebi kaka toza na biso, toza Fabricasi kaka mise bakimi torekete tosambela mingi mise ekomi okuna okuna. Mais totini mise moko tolandi oyo Fabricasi a leader sans charisme, emona clip aobaluka mabele ta danso ya bino ya lokolo, nzoka azwaki choc na loboko ndenge abambalaka na mabanga. Eza bien te. Moko mosusu mpe do bato na babare babina ndeni fo kobinaka mpena. Donc je sali nanu Kunzardo place azali malgré liboma. Kunzardo ekomi kozonga lisusu, bandeko tosala tour tosunga Kunzardo, liboma ezongi lisusu. Donc héritier vraiment patron na ngai, toi tu es mon patron, tu es mon boss. Ezongisa bana nga nde bazalaki bana babungaki nzela, bamiyebaki te. Kunzardo liboma ezongi. Donc En tout cas tozonga kaka na ndenge normal, donc bato tout baza, on est ensemble. Et puis nakopesa communiqué très important: tous les porte parole tosangani mpo toluka moyen tosala cotisation mpona Sankara de Kuta. Sankara mpema aza na hernie interne, hernie ya kati, ezosenga mpena biso tu tosala cotisation ya baporte parole nyonso. Toluka moyen tosala cotisation mpona Sankara bateya ye. Et puis na ndenge abelisa ndeko no vraiment liboba, en tout cas toregretaka fort. Et puis Sankara aza na problème na mondele. Basapatu soki ekwei kaka, Sankara ke na bandala, amoni sapatu ya bien, sepesa, alati yango boye, lobi nango 2 jours sapatu fe etengama. Mpo nini? Aza mwa likolo, likolo ezali ya kotengama. Donc aza na problème na mondele. Mondele fo alukisa ye. Donc na ndenge mpe ayiba babijou ya mwasi ne Mimongo. Mimongo achéri na ngai, mais Sankara azwaki nga par rapport na ndenge age Mimongo place oza. Donc cheki cheki quoi, mais mobali no awa. Donc faut tosala cotisation mpo aza na hernie interne, hernie ya kati. Sankara azobela fort, donc faut topere, tosala cotisation. Cher ami internaute, na asiro ya kobakisa eza te. Wana tozalaki na Sapsap ya la Team de Wata. Ye na ye nde tosalaki émission, tolobelaki elonge ya large oyo eza makambo ya groupe ya la Team de Wata. Akota banzelo alekaki mpo ye nde azomaîtrise yango mie. Wana eza koengage kaka ye. Là, j'ai dit merci à Mariana la Merveille na Suisse. J'ai dit merci na Déborah Djunga, mwasi ya pembe. Merci na Louisi Kalombo, mobali ya Cynthia na Londres, hein, wana de la part ya mon boss quoi.